Yango naotuna bapasteur, badimi na mabonza bozwaka ekendaka wapi? Yo esalaka mosala nini? Eza miracle te, ekoma vie. Tokosalaka yango ntina kolesa koya. Papa. Lelo natindaka bino, mais lelo nga moko na ye. Ero bapasteur ebele baza na bahotel. Ok, les enfants, maintenant le prophète est là. Mais tala vrai prophète. The first thing that we can do for you is to pray for you because this is the only one thing that we can give back to you. Let God bless you. Thank you. Nous n'avons pas de l'or à vous donner, mais une prière et un remerciement du fond du cœur. Et que Dieu vous donne au centuple et que rien ne vous manque. Vraiment que Dieu vous bénisse. Au milieu de tous ces enfants, demain ou après-demain, il y aura des hommes de Dieu, des ministres. Eza mpe na bato mosusu baza na baorphelinat na bango ya mike mike, bayaka kosenga lisungi na église ya prophète Emmanuel Dodi. Abimisaka mbongo mpe asungaka, mais eza na baorphelinat mosusu. Tokenda mpe kovérifier, toyebi non, prophète ava pesa don, tokende ovérifier nanu. Jour boye tokoya na don, boke mpena na mutu kolo fondation, bobandi koluka adresse na ye moko, osentir mpena kisérieux eza te. Ere bato bamituna pourquoi prophète Emmanuel Dodi ayaka mingi awa epa chez Mama Koko. Chez Mama Koko eza place oyo mundele nde aza ala nteti ya makambo ya koencadrer bana oyo, place bandeko na biso bacongolais. Yango naoloba, mboka oyo un jour ekobonga na bato neti baprophète Emmanuel Dodi. Mutu neti prophète Emmanuel Dodi, soki batie ye neti premier ministre na Mokongo. Mais na Congo sikoyo, bato neti baprophète Emmanuel Dodi bakopesa ye poste wana te, bakobanga, parce que baza bato ebele na Congo bazala na besoin Congo ebonga te. Aza na maboko te. Aza na maboko te, aliaka ndenge nini? Nayebi te. Mabe. Akomaka na makolo. Depuis prophète Emmanuel Dodi aye, papa, namoni depuis oye na badon, mais chaque mois nozomona mbongo ezobima kaka, nazoyeba te. Papa, mawa oyo vraiment. Ken tolobela makambo ya molimo, olobelaka mbongo, kaka mbongo, kaka mbongo boye. Nayoki mabe te. Tala garçon kitoko boye. Nakoma kombo na Alinga. Okokoma kombo na nga, koma kombo na. Reculer un peu, reculer. Oh là là, prophète. Ok, oh là là, oh là là, oh là là. Ah, tobeti maboko. Merci, hein? Tokoya lisusu komonana. Peuple de Dieu, ministère des affranchis avec l'homme de Dieu, l'ambassadeur de Christ ici sur terre, le prophète Emmanuel Dodi. Bamemeli bino mobange na fête de la moisson oyo ekobanda le 28 mai mpe ekosila le 16 juillet. 50 jours ya jeûne et prière, tose concentrer, tolona mpo tobuka na nzela ya losambo. 50 jours ya fête de la moisson, yaya, ezali occasion moto azanga te. Ebongo clôture nango, mama yaka na mama e, ekozala somo na Foire internationale de Kinshasa, Fikina. Tokutana biso nyonso. Baye babotaka te bakobuka mabota, baye bazangi misala okobuka travail, mpe barésultat ya ndenge na ndenge. Oyo aza na malade ya kobuka guérison, mais bana ya Poto bakozala au rendez-vous. Bana na Nzambe ya mokili mobimba, ngai mama na bino Mbili ya Bele. Esika nati makolo awa, nakomi déjà affranchi, esika ya prophète monene Emmanuel Dodi. Prophète azosala miracle. Soki ngai nati makolo esika, donc bosolo eyali, bosembo ezali. Bozanga te na milulu monene ekozala le 16 juillet na Fikine, clôture ya moisson. Boya ebele. Soki ozali awa te, tinda ndeko na yo aya akomona miracle, akozwa mapamboli na ye. Nalingi bino mingi. Olotika nakumisa yo, olotika nayembela yo, tika ngai nasanjola yo. Amen, alleluya, amen. Mwana mama. Le prophète messager Emmanuel Dodi, l'ambassadeur de Christ sur terre, fait de la moisson, référence biblique, Lévitique 23, 15 à 16, pe Psaume 126, 5. Moto azanga te. Eyokani ye! Tika nakumisa yo. Salut chers internautes, vous qui nous suivez de partout à travers le monde, shalom. Parce que nous avons toujours biso lelo toza bongo sur le terrain elongo na le prophète Emmanuel Dodi oyo bon kosala ba ba don epai ya ba mama veuve epai ya ba orphelin. Touti mosika na commune ya Limete, esika toye eza lokola voyage mobimba. Balobaka boye nde esengaka ntango bozomona bino moko na Congo. Bato ya boye bazalaka te. En tout cas prophète Emmanuel Dodi na délégation na ye mobimba toye kotika biloko chez Mama Koko. Mama Koko, kasi plus de 700 orphelins baza awa. En tout cas na mboka na biso ba pasteur bambongo bozwaka na ba église bosalaka nango nini? Ba pasteur ya mboka oyo, ba pasteur bambongo badimi bozwaka na ba église, badimi ekendaka wapi? Botala prophète ya solo, prophète Emmanuel Dodi, na moke oyo azwaka azangaka te kokanisa bandeko na biso ba orphelin. Eza te ke prophète atindi kaka bato baosala don, ye moko aza na biso. Ye moko aye en Alors oyo ezalaka mingi te, omona pasteur akoma lokola star, pasteur akoma lokola ye nani. Ozomona Aidor, ba pasteur il faut bapesa biso bilan ya bambongo bazwaka na ba église. Bambongo wana il faut toyeba esalaka mosala nini, parce que bana oyo bazomérite kozwa lisungi. Vraiment prophète Emmanuel Dodi r tolobaka na Congo aza na ye ye moko, bato mosusu batiaka biso mwa batembe. Vraiment ba action humanitaire. Quel bien. Et puis eloko moko Bible eloba na biso, babi abi je suis le père des orphelins, le mari des veuves. Ntango baza le père des orphelins, nani faut lesa orphelin? Eza moto aza na bomo, moto aza na makoki, ye nde faut lesa orphelin. Moto aza na moyen faut lesa orphelin. Orphelin aza na nzala, koye te kobandeke oh alléluia amen. Faut pesa ye quelque chose esalaki orphelin wana alia. Alors nga vraiment tolinga bageste oza ya kolouer, ya kopesa d'abord merci na prophète Emmanuel Dodi d'avoir pensé na bana oyo kene. Diana oyokaka masolo na sango. Ba liboso na assiste vraiment nayebi ke Donc bana poto mpe oyo bazolanda biso, vraiment botindaka badimi na bino. Badimi wana esalaka nini? Bozomona prophète Emmanuel Dodi asalaka ba action oyo 4 fois 4 fois na année. 4 fois donc ndenge toye boye na décembre tokozala lisusu wow. Vraiment aza le seul prophète oyo mwa moke ekotaka na église vraiment azangaka akanisaka na babola. Biloko ya boye ezalaka te. Nasi ozomona délégation eza molai, délégation eza molai. Christian azwaka mpe na délégation toti mosika, toye plus de 4000 personnes ya kotala baorphelin. Omoni teke bano lelo bakozala na mwa esengo. Keni mpe na lelo esengo kutu nga namona kuna, à part biloko, eza esengo kopartage moment na bamama na bango na bapapa. En fait, bana to baomona baparent oyo baza peut-être parent, bapère, baparent bango biologique te. Déjà esengo wana mpe eza déjà eloko moko boye oyo bana bazalaka mpe na besoin na yango. Alors faut kolouer geste oyo. Ya komona badélégation euti boye eye mpe kotala bango. Aido ozomona papa prophète Emmanuel Dodi ere nayebisaka bino ke na Congo baza na bango mibale te. Toye délégation ya bato ebele. Déjà, à part badon oyo prophète Emmanuel Dodi aye kotika awa, dépense nanu ya mituka oyo toye nango escorte. Donc aza mpena pasteur oyo aza na motema malamu. Soki baprophète ya boye baza ata mibale na Congo, vraiment ekosala bien. Yango na tuna bapasteur, badimi na mabonza bozwaka ekendaka wapi? Yo esalaka mosala nini? Merci prophète Emmanuel Dodi, merci na makambo ozosala mpena. Prophète, Nzambe apambola yo vraiment. Oui, Makizembe, Nzambe apambola yo mpe. Touti mosika na mosala oyo, tozokokisa kaka liloba na Nzambe. Elobi ke vraie religion ezali oyo ezotala babola na bana bitike. Lingomba ya solo etalaka babola ya bana bitike. Ozomona, lingomba ya solo ezali kaka bapasteur kolata te, kosala non non. Lingomba ya solo etala bango na bana bitike. Nde liloba to ekokokisa. Oyebi ke tosalaka yango eza miracle te, ekoma vie. Tokosalaka yango ntina moleso akoya. Lelo natindaka bino, mais lelo nga moko na ye. Mais avant okende komona babola na ngai, mwa question moke. Okati mpena pongi, oye mpena église 6 heures du matin, papa. Nayebi te, bolingo ya bana ekoteli yo mpena makasi. C'est normal. Mpona mosala na Nzambe tosengeli kosala bongo. To na choix te, tokati pongi mpo totala bana oyo. Merci beaucoup, papa. Lelo oyo nga na retenir eza moko, ezali d'abord l'acte oyo prophète Emmanuel Dodi asali, parce que na bimeli fokele eza mingi, eza aventure te. Merci pour votre présence. Dans le silence, comme vous avez reçu du Seigneur, Dieu nous parle en donnant toujours une fonction d'option pour les pauvres. Amen. Aujourd'hui, j'ai décidé de venir moi-même en personne. Merci pour beaucoup. Rendre visite et visiter nos enfants. Merci beaucoup. Et nous vous remercions aussi pour tous les sacrifices. 42 ans ici. 42 ans ici. Que Dieu vous bénisse. Tous ces gens que vous voyez et le travail de tant d'années. J'espère que l'État nous aide parce que jusqu'à maintenant, on ne recevra rien. Le Seigneur est en train de pourvoir et il pourvoira toujours. Merci. Ici, c'est un petit lettre que je vous écris personnel. Hein? Ah, d'accord. Merci. Les enfants vont donner les deux noms. C'est bon. Ici. Oh, je suis content. Merci. Nous sommes vraiment dans la joie et de recevoir les chefs spirituels, sa grandeur, les prophètes messagers Emmanuel Dodi, dans cette visite spéciale pour la première fois dans cet orphelinat de Kimbondo, chez Mama Coco. Et avant toutes choses, parce que c'est le prophète du temps, c'est le prophète du moment, avant toutes choses, nous voulons commencer avec une petite prière. Merci pour la vie et pour la protection, parce que c'est toi qui as révélé à ton oint pour que cette journée soit une journée mise à part, afin de manifester ton amour envers les indigents. Nous voici dans cet orphelinat ensemble avec ton envoyé. Nous demandons que ton esprit soit avec nous et que tout ce que nous allons faire ici, que cela soit sous ta protection et avec aussi ta miséricorde. Au nom du Seigneur Jésus, Que le début et la fin soient sécurisés. Ainsi, nous avons prié et nous avons dit Amen. Papa, c'est avec euh, joie grande que nous vous recevons ici chez nous aujourd'hui. Avant-hier, quand le Père m'a dit, je, le prophète Emmanuel Dodi sera lui-même ici chez nous. J'étais dans la joie et j'ai failli même pleurer. Le Père m'a dit, c'est vrai, j'ai demandé au Père, est-ce que vous êtes sûr qu'il va venir lui-même Oui, lui-même, il va venir. Moi, j'ai dit au Père, j'avais vu des affiches partout à Kinshasa, comme s'il y a des séminaires. Je ne pense pas qu'il va venir. Il m'a dit, lui-même, il va venir. J'ai dit, ok, nous allons attendre papa. Aujourd'hui, papa est là parmi nous. Ça fait beaucoup d'années que l'Église vient nous rendre visite, l'Église vient nous consoler dans nos moments difficiles, dans nos moments de, de détresse. À chaque fois que nous souffrons, vous êtes là. Chaque le 25, chaque 4, 4, 4, pendant 4 fois dans l'année, l'Église passe ici nous, nous rendre visite. Et cela, c'est un geste de, de générosité, d'amour. Et ce geste est resté vraiment gravé dans nos cœurs. Aujourd'hui, notre papa a pris de l'âge. Il marche avec un bâton ces derniers temps. Santé vraiment faible. La fois passée, quand nous sommes venus à l'église avec les enfants, vous nous avez dit, je serai là toujours avec vous. Je ne vous laisserai en aucun cas. Je serai toujours là. Il faut dire au Père qu'il a une grande famille. Et laissez-moi vous dire, l'église les affranchis, vous êtes notre plus grande famille que nous en avons maintenant. C'est une église qui nous assiste beaucoup. C'est une église qui est toujours dans nos cœurs. C'est une église qui s'est réveillée à côté de nous. On a, il y a des fois, on s'est dit, c'est par hasard que nous nous sommes rencontrés avec vous. Mais cet hasard est devenu une réalité vraie. Et cette réalité, nous sommes obligés de l'accepter parce que n'eût été vous, vous ne serez pas là. Le Père, c'est un prêtre, vous, vous êtes un homme de Dieu, vous êtes un, un apôtre, un prophète. Donc Dieu sait pourquoi il vous a mis vous tous les deux en chemin. Dieu sait pourquoi il a voulu que vous puissiez vous reconnaître, afin que ces enfants qui sont ici puissent retrouver encore la vie. Nous sommes 620 enfants ici abandonnés, orphelins et malades. Nous traversons des moments très difficiles. L'État congolais ne nous vient pas en aide. Nous recevons aucun monnaie de la part de l'État. Tout à l'heure, je viens de dire à papa, on n'avait pas de sucre, on n'avait pas d'huile, mais on n'avait pas de vivre frais. Mais quand, je, quand derrière mon dos ici, nous avons tout là. Et non seulement ça, nous avons ici, ici devant nous. Donc c'est quelque chose de, de, très grand pour nous. C'est vraiment mystérieux, je pourrais dire. En tout cas, papa, pour tout ce que vous êtes en train de faire pour nous, enfants de la Fondation Pédiatrie de Kimbondo, Maman Coco, orphelins que nous sommes, que Dieu vous donne au centuple, que Dieu vous ajoute encore une très longue vie, afin que vous puissiez toujours assister ces enfants qui sont les vôtres. Nous allons faire la visite tout à l'heure ici, vous verrez, il n'y a aucun enfant blanc ici. Nous sommes tous des noirs. Et ce n'est pas nous, ce n'est pas nous-mêmes qui avons voulu de se retrouver dans, cette, dans de telles conditions. C'est Dieu seul qui sait pourquoi il a voulu que nous puissions passer ici. Moi, aujourd'hui, je suis étudiant en médecine. Bientôt, là, je vais finir mes études. Mais derrière moi, j'ai des enfants qui sont encore en maternelle. Il y a des enfants qui sont encore dans des, dans des berceaux. Avec l'âge du père, avec la situation actuelle du pays, je me demande est-ce que ces enfants-là vont arriver là où moi je suis arrivé aujourd'hui. Mais j'ai toujours la foi et ce que vous nous avez dit la fois passée, je serai toujours là avec vous, avec, votre, avec vos prières. En tout cas, ces enfants-là vont arriver là où moi je suis. J'ai toujours prie, toujours, je crois toujours en tout cas. Papa, que Dieu vous bénisse, que Dieu vous donne au centuple, que Dieu vous ajoute encore une très longue vie sur cette terre. Nous avons beaucoup de souvenirs, de bons souvenirs de vous et nous les gardons toujours dans nos cœurs. C'est quelque chose qui restera jamais oublié dans nos cœurs. J'ai dit et je vous remercie. Merci vraiment. Lelo ezali mokolo moko, c'est une journée historique. Pourquoi historique? Parce que les visionnaires, l'initiateur de cette grande vision des œuvres de la miséricorde est parmi nous et c'est pour la première fois, il est l'homme qui ne se déplace pas. Au moins pour la première fois, il a décidé de venir visiter ses enfants parce que hier, c'était le 24, nous l'avons réussi à sa qualité. Aujourd'hui, lui aussi en personne, il vient recevoir ses enfants abandonnés pour les apporter la consolation, témoigner la miséricorde de Dieu que Dieu a mis en lui. Vraiment, c'est pourquoi nous venons de dire que c'est une journée vraiment historique et ça restera gravé dans cette orphelinat de Kimbondo de Mama Coco. Pour ce faire, ce n'est pas moi qui va s'adresser aujourd'hui. Aujourd'hui, c'est lui-même en personne qui va remettre en titre symbolique les vivres et l'enveloppe qu'il a prévue pour venir en consolation à ses enfants abandonnés de l'orphelinat Mama Coco de Kimbondo. C'est pour cela que nous invitons sa grandeur, le prophète messager, de dire un mot. Et de remettre le petit colis qu'il a prévu pour ses enfants dans cette circonstance d'aujourd'hui. Merci beaucoup à vous. Ah, Merci. Que Dieu vous bénisse. Qu'il est toujours assis dans son état de santé. Merci. C'est pour nous une joie et une allégresse d'être là aujourd'hui. C'est vrai, mon engagement est pris vis-à-vis du Seigneur. Avant qu'il soit pris vis-à-vis de l'orphelinat que vous représentez, bien sûr. J'essaie de vous le dire que tant que le Seigneur sera avec nous, si bien qu'on avance, il y a autant de choses à faire, je serai avec vous. C'est pas facile. Dans une année, quatre fois, c'est pas facile. Si ça ne venait pas du Seigneur, on s'arrêterait en cours du chemin. Parce que cela vient de lui, il nous a mis cela à cœur, nous voici et nous vous accompagnerons. Ça, j'ai déjà dit ça. Et donc, c'est un privilège aussi pour moi de venir vous rendre visite. J'en vois toujours les gens. Vous me cherchez. Alors je me suis dit que je me déplace, que je vienne vous voir. Mbote na bino nyonso. Nalobi lisusu mbote na bino nyonso. Boboto, bolingo, Nzambe apambola bino. Toyaki kotala bino, biso mpe tozalaki lokola bino. Oyo Yesu asalela biso akosalela mpe bino. Tozalaki lokola bino. Mawa ya Yesu wana ya Nzambe kolekela mwana na ye Nkolo Yesu esali biso tokomi bayaya na bino, nde toye lelo kotala bino. Mawa wana mpe elanda bino, lobi mpe bokoma bato. Nzambe apambola bino. Merci mingi. On n'a qu'une seule machine. Une seule machine. Le maman souffre. Nous sommes beaucoup ici, nous sommes pour les enfants depuis petits. À l'autre côté, nous sommes pour les enfants handicapés où se doit laver tous les jours. Quand aussi, par exemple, pour les souliers, se change pour le corps. La machine que nous utilisons. Et je pense que vous nous suivez na bino na bandeli na chapeau na bino na biso toza bon awa na orphelinat chez Makoko na ye moko le prophète Emmanuel Dodi. Faut être sincère penza Ken Piana eza mboko toyebi très bien, toyebi église ya Congo ndenge fonctionnaka. C'est rare omona un pasteur de se déplacer na délégation koya na orphelinat kopesa mbongo to kopesa kovivre na bana betike. Nde Bible elobaka na biso ke Jésus est le père des orphelins, le mari des veuves. Parce que mpona ndesa orphelin esengaka fosala artisan te foto ya orphelin nyonso okende pia tokoloba nini message nini tokozwa tokomona omambo prophète de nono osala na kati ya Congo Kinshasa. Bon, prophète Emmanuel Dodi aza exemple, aza vraiment exemple oyo bapasteur ebele il faut balanda, parce que omoni chaque fois toyaka awa, baimage ya awa vraiment elelisaka bato. Vraiment balandaka biso na poto, bandeko na biso oyo tozomona babwakabwaka oyo baza bana oyo bato babwakabwaka, mundela bato italien azwa bango, azwa encadre bango. Eza bacharge moko peut-être gouvernement nde akoki kozwa makambo oyo, mais prophète Emmanuel Dodi ayaka vraiment na provision vraiment quatre fois par année. Donc yo moko oti omona nzungu oyo balambelaka bango. Nzungu elamba plus de 17 saki ya loso par jour. Par jour. Ok. Bana baza combien? Bavivaka comment? Voilà, nasi ozomona yo moko prophète ye wana. Donc heure oyo aza sur le terrain. Heure oyo bapasteur ebele baza na bahotel. Ok, les enfants, maintenant, le prophète est là. Mais tala vrai prophète. Ok. Ono sibona eza baorphelin. De nos vies, elle connaissait la fête contre la nuit. Viens mélanger des couleurs avec moi, réveiller le bonheur qui dort au fond de toi. Déjà est la lumière de nos vies, elle connaissait la fête contre la nuit. Qui connaît la misère, qui condamne au silence. Prends la main de tes frères, invente par dedans. Hey, hey, hey. Mélanger tes couleurs avec moi, réveiller le bonheur qui dort au fond de toi. Déjà est la lumière de nos vies, inconnu c'est la paix qui dort au fond de la vie. Soyez les bienvenus, chez nous soyez les bienvenus. Nous vous accueillons en famille. Chez nous soyez les bienvenus. Madame la tortue, qu'est-ce qu'il y a au fond de ta maison? Dis-moi, madame la tortue, là où ta petite tête rentre et tes quatre petites pattes et ta toute petite queue. Et pourquoi moi simplement sur les bouts de tes angles? Si je te donne de la salade, auront-ils encore peur de moi? Les parents négligents. Malheur à moi, papa ne paye pas pour moi. Au monsieur encore d'argent. Papa boit de la bière au jour. Et voilà avec 45%. Ce n'est pas de ma faute. Je m'appelle Philippe Bléphanie, je vous remercie. Ma maman, connaissez-vous ma maman? Elle est belle, tout gentille. Toutes les mamans sont belles. Les pas comme ma maman. Pour elle, je t'aimerai toute ma vie. Je m'appelle le mari, je vous remercie. Bienvenue, chez nous soyez les bienvenus. Nous vous accueillons en famille. Chez nous soyez, chez nous, chez nous, chez nous soyez les bienvenus. Chez nous soyez les bienvenus. Nous vous accueillons en famille. Chez nous soyez, chez nous. Très cher papa, il y a un de nos frères de la Fondation Pédiatrie de Kimbondo qui a aussi un mot à vous dire tout à l'heure ici. Nous appelons Exaucé Lema. Bonjour. Je préparais un petit mot de remerciement, mais qui sera beaucoup plus à la langue anglaise pour permettre à nos frères qui n'ont pas pu venir à ces lieux, qui sont en dehors de ces pays ou encore en dehors du milieu francophone, à comprendre ces messages. Dear brothers and sisters, father and mother, I greet all of you. My name is Exaucé, one of the boy of this orphanage. I grew up in this area and I'm so happy and I'm so glad, so emotional to see what you are doing for us. Just let God bless you because when we came over this place, we were abandoned without any vision of life. But God's help us in the way of our Father. He show us the way. He show us the only one God that we believe. And He show us the way of being grateful and thankful about everyone that is helping us. And then today, yesterday, sorry, we were so surprised to get this information that Father should come between us. And we are so happy, we are so I'm sorry because I'm even missing my word to thankful about everything that you are doing for us. Just let to God be the glory and whenever and wherever if you need our help to give you a hand back, we are there to do everything that we can. The first thing that we can do for you is to pray for you because it's the only one thing that we can give back to you. Let God bless you. Thank you. Can I ask one question if you don't mind? Yeah, there's a So this other pastor also come here to help you guys. Yeah. Beside the pastor, a prophet, this other pastor comes here. It's not a bad question, just ask. No, it's not a bad question, but I mean, maybe later I can try to You can answer to answer the question. Okay, Yeah. No problem. Thank you so much. Merci beaucoup. Vraiment que Dieu vous bénisse. Nous manquons le mot parce que quelquefois, notre émotion peut signifier, parce que le vocabulaire est trop pauvre pour vraiment signifier à quel point on est vraiment si cher et on est attaché à vous. Comme on dit toujours, loin des yeux, mais près du cœur. Merci pour tout ce que vous faites pour nous. Comme je disais, partout où vous avez besoin de nous, en aide, que ce soit dans l'église ou que ce soit dans vos maisons, dans des différentes activités que vous avez, demandez-nous, faites-nous signe et on viendra auprès de vous aussi pour vous aider comme vous faites pour nous. Nous n'avons pas de l'or à vous donner, mais une prière et un remerciement du fond du cœur et que Dieu vous donne au centuple et que rien ne vous manque. Vraiment que Dieu vous bénisse. Et merci et priez pour nous avec des difficultés et des moments très durs que nous passons. Et nous croyons encore que Dieu entend nos prières. Dans des moments difficiles, vous êtes venus. Vous n'êtes pas venus quand on a la nourriture en abondance. Vous êtes venus au moment où nous manquons. Au moment où les problèmes sont multiples. Au moment où, quand nous dormons, nous ne savons même pas si notre papa se réveillera parce qu'il est très malade. Mais vous venez là pour compatir et pour soigner nos peines qui sont intérieures. Nous vous remercions parce que vous êtes des papas, vous venez caresser nos visages. Vous venez non seulement remplir nos estomacs de denrées alimentaires, mais vous venez aussi donner de l'amour. Merci beaucoup, priez pour nous et nous prierons toujours pour vous. Que Dieu vous bénisse abondamment. Amen. Merci. On voulait terminer notre visite avec le petit mot du visionnaire de cette œuvre. Si nous sommes là, c'est parce qu'il y a eu un homme que Dieu nous a envoyé. Et cet homme-là, il est venu manifester la miséricorde dans l'humanité. Et c'est grâce à ces œuvres de la miséricorde que ces enfants ont des bouffées de soulagement aujourd'hui. Ils existent à cause d'un homme. Je ne dis pas d'un seul homme qui donne de la valeur, qui prend soin de ses enfants 4 fois par an, au moment où ces enfants sont abandonnés, délaissés. Il y a combien d'églises ici à Kinshasa? Mais il n'y a qu'une seule église qui vient au secours à Père Hugo et à ses enfants. C'est grâce à cet homme, le grand prophète messager Emmanuel Dodi, qui donne vraiment la vie à ses enfants, parce qu'au travers de ses enfants, il y aura des prophètes, au travers de ses enfants, il y aura des pasteurs, il y aura des ministres, il y aura des médecins, il y aura, il y aura, il y aura. Mais c'est grâce à cet homme qui fait que ses enfants subsistent aujourd'hui. Alors après avoir visité pour la première fois, et c'est pour moi, j'avais dit, c'est une journée historique. Parce que l'homme de Dieu, le prophète messager Emmanuel Dodi ne se déplace pas. Mais à cause de ses enfants, il a jugé bon de se déplacer. Aujourd'hui, pas seulement une journée historique, c'est une journée aussi de bénédiction pour ses enfants. Après avoir visité, nous voulons lui accorder la parole et tant que visionnaire, quel est son dernier mot et le petit message qu'il pourra adresser à l'orphelinat Kimbondo et à ses enfants qui sont devant lui. Je suis le visionnaire de ce ministère, de cette église. Et voilà, souvent j'envoie les serviteurs, les enfants de Dieu qui viennent visiter nos enfants, bien sûr. Aujourd'hui, je me suis dit que je me déplace, voyez-vous, parce qu'un bon maître, c'est lui qui enseigne par les exemples. Je me suis déplacé, mais j'ai vu, j'ai entendu. Nous bénissons Dieu qui nous a mis à cœur et qui a convaincu nos cœurs et nos âmes pour faire tout ce que nous faisons. Ce n'est pas facile. Avec Dieu, ça devient facile. Et nous remercions Périgot. C'est vrai, nous sommes sur la terre, si bien que dans le Seigneur, il n'y a pas de nationalité, il n'y a pas de race, machin, machin. Mais néanmoins, s'il faut utiliser notre langage, il a sa nationalité, il a sa peau, mais il se sacrifie pour ses enfants congolais. Et vous Comme le bien-aimé venait de le dire, au milieu de tous ces enfants, demain ou après-demain, il y aura des hommes de Dieu, des ministres, comme exemple. Docteur, où est-il Voilà. C'est un exemple extraordinaire. Voilà. Il a été élevé, encadré par cette orphelinat. Et aujourd'hui, il est presque devenu médecin. Voilà ce que cet orphelinat nous a donné. Voilà ce que l'orphelinat a donné à ce pays. Ayant ce souci, alors, avec Dieu, nous avons décidé de vous accompagner. Merci beaucoup. Ça, c'est ma parole. Merci. Comprenez que c'est chaque trois mois que nous venons. Si, si, je sais. Surtout quand nous traversions à l'époque euh, la période difficile du coronavirus. C'est là où les choses étaient très difficiles et nous sommes venus. Et que dire pour d'autres périodes Nous serons ensemble avec vous. Merci à vous tous pour l'accompagner. Toujours d'ici avec des apôtres hein, qui accompagnent, qui accompagnent à Jésus. Et vous les accompagnez dans cette mission que Dieu les a révélée. hein. Merci à vous tous et que Dieu vous bénisse. Et merci pour vous pour avoir venu et à nous encourager. hein. Merci. Merci beaucoup papa. Question na nga ezaka moko. Lelo oyo okuta bana osungaka baza mpe na mawa, balobi mundele oyo asungaka bango ye wana sante ekomi mwa compliqué, bazobanga tandis que mboka na biso toza mpe na leta na biso oyo akoki kosokipe mpe na bana oyo me bana oyo mpo na bango bazomona soki lelo mundele yango mpe akei bazoyeba te vi na bango ekosuka wapi. Nayebi te ere oyoki kolela ya bana ndenge mundele oyo asungaka bango azobela esali yo ndeni? Yo toyaka na yo tout le temps. Mundele asi aloba ke natie motema soki akufi. Okay. Bon, nga mpe na moto nakokufa ti. Omoni Nzambe. Moi je crois dans la richesse de Dieu. Mon frère Ken Dieu est riche. Nga natiela moto motema te. Soki nga naza te yo okosala lobi. Dieu notre Dieu est riche. C'est pourquoi nakoma na fait je compte na Nzambe. Mosala oyo nga nakokufa yo okokufa. Nzambe akosiste kaka na bana moko ako akobala milliardaire. Ebongo docteur akomi awa. Batangisi balokota ye mwana alokomi médecin. Nzambe akofungula akomi ministre. Oyo docteur azoloba. Sekokanisa eloko epesi ye nyonso. Donc tant que nakozala na bomoi moke wana yo opesi ndeko Roland apesi eh, apôtre apesi mama to tosangisi mokolo tokokufa mokolo mosala pour voir mosala na Nzambe. Toyebi ke na Congo na biso ba contre état ezalaka, okopesa date boye mais koma mwa date wana mwa contre état, mais depuis nazoya awa badate no ezalaka toujours respecté. Nalobi oyo eloko etusha eza na corona. Confinement mbongo ekobima toya na yo mbongo ebele na moment difficile. Soki ntango wana esalama mpo na date wana kobangelanga te, ezala boni nakoteka takazaka naya napesa. Merci beaucoup. Nakotambola makolo naya napesa. Vominala na nzala à un moment donné na sacrifice mwana na nga. Akobengaka boye na bi yo tu dois souffrir azokende chez mama koko eza choix date ya boye famille ekobenga nga te. Mwana na ngai atanga libanda ya mboka. Papa ya sasa non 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 oyebi badate wana kobenga nga te nasilisa nano nsima toza donc moyen na date era te. Non, Dieu est riche et ce Dieu là est riche. Awa ayebi deja kaka kopesa nga mbongo mpo na septembre. Oza mibale te papa. Merci na soki wana. Afin tokomi na suka ya événement na biso tolaki mokolo ya lelo awa na orphelinat Makoko. Ken Piana permettre nga vraiment na tuno ba question moko boye. Tosola biso mwa moke ozala mwa ouvert na biso. Ken na retenir eloko moko très capital epa prophète Emmanuel Dodi sur la date. Alobi ayaka awa 4 fois par année. Donc janvier ti décembre ayaka awa 4 fois. Abi yo mpe oassista omona makambo oyo elekaka awa. Oh, déjà ba 20e fois nazoya na baaction. Ken Piana ana ye motu kaka lokola motu nyonso aneka mosala ya Nzambe lokola basala Nzambe nyonso. Yo mpona kosambela papa prophète Emmanuel Dodi, mais eloko nini okoretenaka par rapport à bageste oyo andima kotia église mobima en jeu mpona baya kosunga baorphelin? Aida, premièrement nanu olobi aza mutu comme bato nyonso. Nga namonaki kaka aza mutu na nzoto, mais kobenga ye mutu neti mutu nyonso, nandimi langage wana te. Pa prophète Emmanuel Dodi aza neti mutu nyonso te. Prophète Emmanuel Dodi aza neti Simo Kimbangu oyo Nzambe atindaka, parce que makambo oyo prophète Emmanuel Dodi asalaka, okomona nulle part moto azosala makambo ya bongo. Tokonte nanu makambo azosala te ya baaction, bamiracle oyo prophète Emmanuel Dodi asalaka na banzoto ya bato. Non, namona église moko te depuis nabotama ezobikisa bato na baka bamaladi oyo nga namona na misu na nga bato bazobika. Baaction oyo prophète Emmanuel Dodi azosala, ayaka awa 4 fois na année. 4 fois na année wana, soki otali calendrier oyo batekaka na église, okuta na calendrier wana na badate oyo ayaka. Na kati ya calendrier, baplace na bapointe yango, bacercle yango boye, bayebi ke date oyo eza date oyo tokenda kosala action na orphelinat. Eza na bana poto ebele, parce que bato baomona kaka prophète Emmanuel Dodi aosala baaction awa. Eza mpe na bato mosusu baza na baorphelinat na bango ya mike mike, bayaka kosenga lisungi na église ya prophète Emmanuel Dodi. Abimisaka mbongo mpe asungaka, mais eza na baorphelinat mosusu tokenda mpe kovérifier. Toyebi non, prophète ava pesa don, tokende ovérifier nanu jour boye tokoya na don. Boke mpena na mutu kolo fondation, bobandi koluka adresse na ye moko, osentir mpena kisérieux eza te. Ere bato bamituna pourquoi prophète Emmanuel Dodi ayaka mingi awa epa chez Mama Koko. Chez Mama Koko eza place oyo mundele nde aza ala nteti ya makambo ya koencadrer bana oyo. Place bandeko na biso bacongolais bazalaka baanteti ya makambo oyo, mwa kisérieux ezalaka vraiment te. Donc en tout cas makambo ya boye kokamwaka yango te, parce que prophète Emmanuel Dodi aza mpena motu moko spécial oyo Nzambe atindela biso mpo asala makambo ya boye, mpo na ndimi te congolais moko akosala makambo ya boye. Pasteur mosusu basalaka boye peut-être, nayebi te, miso babaka peut-être gauche epesi droite emona te. Zela, Aidor, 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 zela, tokenda na bapasteur te. Naoloba yango, Nzambe azokanga jour mboka oyo tokozwa moto aya na motema neti prophète Emmanuel Dodi, mboka oyo ebongi mbala moko, parce que aa na motema ya kokaba. Ozo comprendre? Donc aza na baqualité ebele mpena na kati na ye, aa na mawa ya bato, surtout place ya boye. Yebisanga autorité nini oyo akobule aya kotala bana oyo? Autorité nini na mboka oyo? Ok, toza mosika, ah, baembouteillage, mais osentir mpena prophète Emmanuel Dodi aye na délégation mpe ya bato ebele makasi. Ndenge toye, combien de bis oyo prophète aloué yango? Na aloba mboka oyo un jour ekobonga na bato neti baprophète Emmanuel Dodi. Mutu neti prophète Emmanuel Dodi, soki batie ye neti premier ministre na Congo. Mais na Congo sikoyo, bato neti baprophète Emmanuel Dodi bakopesa ye poste wana te, bakobanga, parce que baza bato ebele na Congo bazala na besoin Congo ebonga te. Neti prophète Emmanuel Dodi soki lelo premier ministre, mais mboka oyo nayebi te tokendaka na kuna. Aza na maboko te. Aza na maboko te, aliaka ndenge nini? Nayebi te. Akomaka na makolo. Depuis prophète Emmanuel Dodi aye, papa, namoni depuis oye na badon, mais chaque mois nozomona mbongo ezobima kaka, nazoyeba te. Papa, mawa oyo vraiment. Tolobela makambo ya molimo, olobelaka mbongo, kaka mbongo, kaka mbongo. Papa, to bando tiko kaka na biro nde totikaka mpo nazo. Mais boye nayoki mabe te. Tala garçon kitoko boye. Nakoma kombo na. Alinga. Okokoma kombo na nga, koma kombo na. Reculer un peu, reculer. Oh là là, prophète. Ok. Oh là là. Oh là là. Oh là là. Ah, tobeti maboko. Merci hein. Tokoya lisusu komonana. Dis docteur, ses parents baza wapi? Il a été abandonné à 2 jours de naissance. Il est né sans membre. 2 jours de, de naissance, oui. Il est né comme ça et ils ont écrit que c'était un sorcier, peut-être, je ne sais pas comment. Il a été abandonné. Qu'est-ce qu'on peut faire davantage? Ah, on doit dire c'est l'encadrer, hein, à Kolaraka. Et puis, il a toujours voulu devenir pasteur. C'est ce qu'il me dit tous les jours. Pasteur, oui. Je veux être docteur pour soigner les gens. Pasteur, docteur, comme ton grand frère, pour soigner les gens. Hein? Ok, c'est bon. Que Dieu te bénisse. Ça va? J'ai pris bonne note. Très intelligent. Très intelligent. Très intelligent. Cinquième primaire. Cinquième primaire. Oui. On se verra d'ici 3 mois. Ok. Peuple de Dieu, ministère des affranchis avec l'homme de Dieu, l'ambassadeur de Christ ici sur terre, le prophète Emmanuel Dodi. Bamemeli bino mobange na fête. Fête de la moisson, oyo ekobanda le 28 mai, pe ekosila le 16 juillet. 50 jours ya jeûne et prière, to se concentrer, tolona po tobuka na nzela ya losambo. 50 jours ya fête de la moisson, yaya, ezali occasion moto azanga te. Ebongo clôture nango, mama yaka na mama e ekozala somme na Foire internationale de Kinshasa, Fikina. Tokutana biso nyonso. Baye babotaka te bakobuka mabota, baye bazangi misala okobuka travail, mpe baresultat ya ndenge na ndenge. Oyo aza na malade ya kobuka guérison. Me bana ya poto bakozala au rendez-vous. Bana na Nzambe ya mokili mobimba, ngai mama na bino Mbili ya Bele. Esika nati makolo awa, nakomi déjà affranchi, esika ya prophète monene Emmanuel Dodi. Prophète azosala miracle. Soki ngai nati makolo esika, donc bosolo eyali, bosembo ezali. Bozanga te na milulu monene ekozala le 16 juillet na Fikine, clôture ya moisson. Boya ebele. Soki ozali awa te, tinda ndeko na yo aya akomona miracle, akozwa mapamboli na ye. Nalingi bino mingi. Tika nakumisa yo, tika nayembela yo, tika ngai nasanjola yo. Amen, alleluya, amen. Mwana mama. Le prophète messager Emmanuel Dodi, l'ambassadeur de Christ sur terre, fête de la moisson, référence biblique, Lévitique 23, 15 à 16, pe Psaume 126, 5. Moto azanga te. Eyokani ye! Tika nakumisa yo.